Shalom, mbote mbote, na balandi ya tranche nabino, oezo pambola bino makasi. L'heure de la libération par les faits, l'heure de la libération par les faits, votre mission qui vous est présentée par votre humble serviteur, le bishop Ezekiel Zoka. L'autre aliko banda sije moko, oyeko pambola biso makasi susu, na bandaku esika tozali, kolanda tranche na biso oya ya l'heure de la libération par les faits. Nalingi to sambela poto recommander tranche oyo na maboko na Nzambe. Père, na recommander moment o na maboko na yo. Père, couronner moment o na grâce na yo, paix na bonté na yo, et conduis-nous dans les jardins de la connaissance à cause de ton nom, au nom de Jésus-Christ. Nous t'avons ainsi prié. Amen. Le lot de la sujet très important, oui, ça titré intitulé Le prisonnier des lieux géographiques. Le prisonnier des lieux géographiques. Yango sujet otoza kolobela lingala baumbu oyo bakangami to bato oyo bazali bakangami na balie moko awa na se ya moi oyo to bato bazali bakangami na bisika oyo bato bavandaka awa na mabele to babisika oyo bato bakoki kovanda awa na mabele ndeko yana bato ebele baza ba prisonnier mais na bandroit moko quelconque bakanga bango physiquement cause en étranger, physiquement cause en Europe, physiquement cause na Asie, physiquement cause à Libanda, mais soko tali ba rêve nae okoya ko comprendre que moto oyo malgré un étranger vie nae ezali ya ko kangama to ba kangango dans un certain endroit, dans un endroit sa vie eza ya ko kangama nangi to tanga makomi ya Nzambe pona ko expliciter malamu sujet na biso oyo ya lelo. Totangi Biblia na livre ya Marc chapitre 8 verset 26 verset 22 à 26. Toujours verset 22 à 26. Nous lisons la parole du Seigneur. Biblia le bini. Il se rendit à Bethsaïda et on amena vers Jésus un aveugle qu'on le priait de toucher. Il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Puis il lui mit la salive sur les yeux, lui imposait les mains et lui demanda s'il voyait quelque chose. Il répondit, il dit, j'aperçois les hommes, mais je les vois comme des arbres qui marchent. Jésus lui mit de nouveau les mains sous les yeux. Et quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri et vit tout distinctement. Alors Jésus le renvoyait dans sa maison en disant, n'entrez pas au village. Parole du Seigneur. Nakati ya texte oyo tozotanga ezali lisolo ya Yesu na territoire to na ville ya Bethsaïda. Jésus abane koleka na ville oyo ya Bethsaïda. Tango Yesu kota na ville oyo bato ya ville babandi ko bondela Yesu balobi na Yesu bazana moto moko azali aveugle nakati ya ville na bango et ces gens bandi ko supplier Yesu babina Yesu akamata moto wana a touché kaka. Ça dit assemble pona moto wana et croyait que ce qui Yesu a touché moto wana kosala nini akobika. Et balobi Yesu au lieu assemble pona moto wana Bible zoloba Yesu loko liboso akamati moto wana a conduire libanda ya ville a mise libanda mboka. Après avoir commis libanda ya mboka, Bible zoloba Yesu azwi soi atie moto oyo na miso et libanda ya mboka
tango Yesu atie moto oyo soyi na miso babi moto oyo abandi komona bato mais lokola ba banzete. Et Bible lobini après avoir Yesu moto komona bato lokola banzete Yesu a touché sous mbalami balé babi moto wana a fixé regard na très bien. C'est alors moto a comme komona mais Yesu a pesi moto instruction alobi na ye kozonga susu te na kati ya village. Yesu ebise zonga kende mais ko retourner susu te na kati ya village. Mais question nangeza boyendeko. Pourquoi Yesu po abikisa moto oyo liboso abimisie libanda ya mboka ya mibale pe apekisi ye azonga lisusu te na kati ya mboka? L'une des raisons bien aimé ezali parce que makambo ya moto oyo bien aimé to captivité ya moto oyo to boumbu ya moto oyo to prison oyo moto oyo abande ko se retrouver nango e utaki na kati ya mboka to na kati ya village. Ndeko eya na bato ebele baza na se ya moi oyo eya na bato ebele toli ko vanda bango na se ya moi oyo tikere bisabino ke ba vina bango ezali captivé ba vina bango ba kanga yango na ba certain endroit. Ndeko via moto bato musu ba vina bango ba kanga yango na ba village natal na bango et village natal na bango et comment qu'on se servir le la prison. Ndeko et na bato musu ba vina bango ba kanga yango na mapango ya famille o ba kolela et bato mususu ndeko ba vina bango ndeko ba kanga yango na cimetière et certaines personnes même vina bango et là qu'on se retrouver na kati ya mai ba kanga vina bango moto oyo azaki na kati ya mboka oyo il vivait dans cet village. Or bon moi na enyoso ndeko e kangama na kati ya mboka oyo tika na ebisa yo ndeko balie il y a ce qu'on appelle des liens géographiques, des influences spirituelles ndeko et dans l'endroit mususu ce sont des liens géographiques, des influences spirituelles démoniaques. Na balie wana eza na babonganga ndeko salama na balie wana eza na makambo salama ke moto nyonso oya ko habiter endroit wana to moto nyonso oya ko vana esikana to moto nyonso oyo ayana esikana to avina ya viva na esika wana moto wana atikali moumbu to akozala moumbu esika wana ndeko e kamusaka ote déjà olongwa quartier oyo et si olongwa lopango oyo et si olongwa na ndaku oyo mais ti lelo o continuaka ko sala ba rêve o continuaka ko lota ki ozaka ko se retrouver le pango wana est-ce que le belaka ote ndeko et si olongwa lopango mais ti lelo o continuaka ko lota sawana chambre oyo tikaka tango zalaka mwana muke mais ti loza ko lota ndoto ozana chambre oyo lota ba ndoto ozana chambre oyo tango ozalaka bana mike bonne kolana ba petit frère ozako mimona lokolo za sou mwana mukie bozako se retrouver na chambre même chambre o ndeko eza ba ndoto ngezako lakisa ke ndeko ke ozali captif ozali moumbu dans certains lieux o ezali géographique ndeko batebele ndeko emsu bakanga ye na chambre ya tata na ye azali enfermé na pesa bino témoignage moko maman moko voyage ke na étranger na Londres et maman on étranger aboti maman oya bota azana bana mais bana babalaka te vina ye moko progressaka te eloko moko te na vina bango ekende liboso mais cette dame aye koluka mosali anze o mi bana o pa bota abota bango mobali moko te abota bango mwana zona tata na ye et mama oyo akende koluka mosali na nzambe tanga ke ko considérer mosali ya nzambe ay mosali ya nzambe nangna yeba pourquoi makambo ezoleka boy mosali ya nzambe ayebisi mama oyabi mama problème na yo ezonyokola yo evandi en Europe te mais evandi na kati ya chambre ya tata na bino na Afrique kuna na matete mosali ya nzambe ayebisi oyebi likambo osala papa na bino abina za koyeba sute nde tango sœur abandi kozonga suna makanisi sima abandi ko réfléchir makanisi na ye
et bani suko zonga na sima nde maka idée emati et idée mati zani tangu bazalaki elenge bande kokola ande ko vie puberté na ye papa na bango esi mama na bango sa kufaka papa na bango nde atikalaka na bango papa na bango nde azalaki ye nde abandaki ko sala nini ko bokola bango maintenant âge wana ya puberté akomaki komaya mibali papa na bango asepelaki te apesi mwana conseil abi mwana makambo osala eza mabe e mwana wana ole a comprendre que papa azoluka bien-être na ye mwana o alongolaki bilamba atikali mutakala ake na mbetu ya papa akei kolala na mbetu ya papa lobi lokola yo mwasi na yo akufa omoni ke ngane mwasi na yo ngai yo banda ko bima na ngai mwana alali na mbetu o journée mbimba atikala ni papa daki blessé mamwane leka papa na vanda akangalika mwana kata motema na yo nzoka papa oyo azaki mutu normal te papa oyo azaki moto ya molili alaki kodiongo alaki mangenza azaki chipiron azaki ndoki papa oyo nzoka tangu mwana mwasi akotaka na chambre papa oyo akangaka na captivité mwana mwasi akola akenda mais chaque fois mwana mwasi oyo abandaki toujours ko rêver ko sala kaka bandoto aza na Afrique en Afrique oh bandoto ya Afrique azo sala ezaki na cause nango et alors taza na Afrique peka na lupangu ya bango ya famille chaque fois za kolota nde mosala nzamba yebise likambu na yo ekosila kaka soki tokiti na Afrique tala ndeko eh bien ba malédiction mususu to makamuso mabe o basali kola mutu bilo mususu to sambela pas distance et si nango mais certaines choses et sengaka penza bokende sika balakela mabe wana to sika mabe wana salama et senga pe ko kena sika wana boke po bo révoquer makambo wana o basala sera yaka na pasteur na ye à partir à Londres bayaka tangu ba komi na Afrique tangu bazokota bakuti papa avant na se nzete pe papa azoseka papa seka bi oyo eza pasteur na yo tangu bande kozwa ba décision na Londres kuna na mona kibino et sina yebaki sina mona kibino tangu bozwa ba décision kuna na Londres sina mona kibino abi kumisa nzambe wana passer makasi alobi nako fungula yo andi papa ndo relater pourquoi kangaye habitela mambo sala ngo imilia ngai yango parti nango ndoko kota na chambre ono tikala kuna obimaka sute menga na ko fungula yo menazo regretter po vina nga e osala nini e ko kufa après avoir ko libéré yo ndeko yango bible zoloba boto saba encadrer na bino spirituel ndeko po bango nde ba veaka na âme na bino ndeko Timothée lobi boto saba encadrer na bino spirituel c'est-à-dire ba sala nzambe ba pasteur les hommes de Dieu qui vous encadrent bible zoloba ba encadreur na bino spirituel bible zoloba boto saba ngo bo respecter bango po bango nde ba veaka na âme na bino yo kanisi âme ya mutu ndeko orevenga na miso bibale na lisu oyo na lisu oyo ndeko ndoko fena ama mutu c'est que celui qui veille sur les âmes to bariza nzambe mais nzambe pe apesi na ba encadreur spirituel responsabilité ya ko fena ba âme ay bo soki pasteur na ye il n'était pas un veilleur soki pasteur ya ser oyo azaki veilleur te azaki mosinzeli te na molimo ser oyo mama oyo alingaki a continuer ko bana ko souffrir yango ndeko tikanga na loba somoni mutu alinga prophétie te aza suspect somoni mutu alinga révélation te suspect tala tant que tozo ba faux prophète tozo ba faux prophétie et lingolo ba ke vrai bezalaka ndeko tikanga na loba ndeko tant que ba faux prophétie tozo ba faux prophète et lingolo ba ke vrai prophète azalaka c'est-à-dire avant faux eya ndeko et banda non na vrai ndeko ndeno ko ba faux dollar c'est que ça na vrai dollar moko o to yebi à partir ba signe o ezaka na vrai dollar yango dollar ça biso ke o ezali faux dollar ndeko nanga si son pasteur adaki mutu molimo te adaki mutu molimo te moto a tellement en esprit te ndeko tikane bisayo vie à ser o ingo suka ndengeni
alinga finir gaboye mais nzoka vie na ye ezalaki captivé vie ezalaki capturé, je m'excuse, ezalaki kokangama na lié moko géographique nzoka vie na ye batiaka yango na captivité bakangaka vie na ye epai ya tata na ye na endroit moko songolo pakala ndeko. Si son pasteur n'était pas un homme spirituel, Neko, si cet homme de Dieu, il n'était pas un homme spirituel, il était un homme charnel. Il y a un homme de Dieu, il ne peut pas être un homme charnel. Un homme de Dieu, il doit être un homme spirituel. C'est un travail dire. Même dans qui a famille, à gros mutute, à gros simba mondimité, ceux qui a l'équipe dans Nzana ote. Ndeko nanga. Et Nzamba bina pied, n'a pas clé à royaume. Il parlait à pied. Abioko fongwana se fongama likolo. Le passé, il détient la clé, bien aimé. Il détient la clé de l'église. Il détient la clé. Ndeko, il y a vision Nzamba Pessier. Il détient la clé. Nzamba Pessier clé. Ndeko. Soki, ndeko nanga, soki pasteur Oyo, azala qui spiritualité, ni n'ingo comme la maman Oyo. Via maman Oyo, pe via badengo suka neni papa lobi, nako fongola yo. Mais naza ko regretter, nako fongola yo, mais après avoir ko fongola yo, vi na ngai et ko beba abi na ko fongola na ngai yo. Mais après avoir ko fongola yo, bomo na ngai nyonso ese nini e ko kufa papa Oyo. A fongoli mwana, mais tant bango ba zongi na bango na poto, après kaka 2 semaines, esalaki papa Oyo aseni akufaki parce que ça salaka alliance. Mukolo ya ko fongola vie à moi Oyo ya ko sani akufa. Bozomona. Tu vois comment les choses marchent. Tu vois comment kila moliezo fonctionner. Via moto, bago kango lupanga famille. Via moto, bago kango ndako ngango akotaka. Via moto, bato mabe bago kamatango bakei ko kangango na village. Ya ndeko. Bata mutia mabe bago ke na viam bagé kangango na mboka. Bakangi nana sœur mususu j'ai prié pour elle. Sœur wana si akufa, que son âme repose en paix. Wana na komi na connaissance oyo nazala ngote ndeko. Connaissance eza pouvoir. Sœur on a prié pour na ye. Tango mobali na akufa ka bakataka manzaka. Bakena manzaka na mboka. Et à partir ya mboka bakena manzaka na bilamba basukula kaito mobali akufaka. Et à l'autre kaka azana mboka mobali na ye esika bakendaka. Et sœur azalaka tellement maladif. Et jusqu'à ce que sœur yaka okufa. Wana ndeko non ne makambo na profondeur te. Na yaki na maîtrise te. Maele tende na ko sambela pona ndeko oyo ndeko nanga. Ba tebele ba kufa parce que bato bazako ko aider bango, bato bazako prier pour bango, connaissance ta bango, to compréhension bango na ba réalité, o bato na bazako lexa, compréhension na bango yakita msuna se. Et cela fait que bato wana ba kufa, bazonga mabele avant tango na bango tala. Ndeko bato be to perdre na ba famille, soki to zaka na connaissance to zango lelo ndeko, olinga ko perdre bango te. Ndeko nanga. Tu vois les introductions ndeko via motopé et ko kanga na bandwa mosongolo pakala bata molili bako kanga via moto nesika moko ba témoin zebele bandoki bako kanga via moto na ndwa moko bata be ko kanga via moto na ndwa moko mendeko mais Bible lobi tout lieu qui foulera la plante de tes pieds il te sera donné en possession. Josué chapitre 1 verset 3 babi lié nyonso oyo et oniati e kopesa belo en possession. Promesse oyo ezaka pona batu bazo banga nzambe pe pona batu oyo bayambi Yesu na bomo na bango lokola mokonzi pe mobikisi. Sono yamba Yesu te seke makambo oyo eza droit na yo te. Mais soki oyamba Yesu na bomo na lokola mokonzi mobikisi pe ozo marcher na lumière ya parole ndeko nanga biloko oyo eko dominer likolo na yo te. Na kamora mwana nzambe avant ndaka bandoki pe bandoki bakangi bomona ye soki moto il marche bien avec le Seigneur bato azotambula bien ankolo pe moto oyo azotambula bien ankolo pe moto o ayamba sto mona ye il marche bien avec le Seigneur il veut le prince de ce monde vient mais il n'a aucune autorité sur moi. Le diable n'aura pas l'autorité sur lui, le diable n'aura pas la même mise sur lui. Mais avant de craindre Dieu babanga kanzambe d'emblée te eloka liboso sengeli nanu obenga Yesu oyamba ye azala mokonzi pe mobikisi na bomo na yo yango soki nano yamba Yesu te tu peux l'appeler aya na bomo na yo akota azala mokonzi pe mobikisi ya bomo na yo.
okola nanga lo sambo sono yamba Yesu te osambela elongo na ngai loba mokonzi Yesu na bengi yo na bomo na ngai kota siko na bomo na ngai Yesu zala mokonzi pe mobikisi ya bomo na ngai. Merci pour lelo na koyi mwana nzambe na kombo na Yesu Christu. Amen. Bien-aimé, aujourd'hui par la grâce de Dieu okomi mwana nzambe. Si je oyo tozo continuer ngo, si je ko continuer na émission oyo ezoya tokolobelelo mo za très important. Ndoko kolanda ba émission oyo sur Fait du réveil heure TV. Okoko zo ba émission sur YouTube, okoko zo ba émission na YouTube na Fait du réveil heure TV. Tout comme vous pouvez contacter biso na plus 243 89 64 65 819. Tout comme vous avez na ba émission na biso nyonso na leka na ezo leka na ya kala okozongo na YouTube na Fait du réveil, fait à moto, Fait du réveil heure TV. Okozwa yango kuna na kati ndeko nanga ba émission na biso nyonso pour toujours continuer sujet oyo to kolobela sur to continuer sujet oyo to kolobela sur nini sur quoi to kolobela sujet to continuer to retoucher encore sur ba prisonnier ya mapango o bato ba vanda soza prisonnier le pango vanda to le pango so longwa to continuer ngona sur Fait du réveil heure TV. Bien aimé to kokuta na mbala sima soki si memiso na posa ya contact na biso ba numéro si to pesi do sambela ndia wenzambe na tiki libota oyo bazalaki mokili na mokili momba kolanda biso na nzela émission oyo na tiki bango na maboko na yo nguya nzambe et protéger bango molimo santo asusa bango suna profondeur makamto yoti koloba na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ndeko bye bye tokutani mbala yasima bye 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 bye.